plat bongo lokola Papa nakosi na nga te te lisolo bato bayebi baloba ngo Ah, bakonfirma yango nakosi lokuta okosi naningisi kaka zaire okosi na yo olingi okosa okonfirma eh, oya moto mabe eh, wana alokwa de carré e naningisi kaka zaire naningisi kaka zaire nayebi kaka aza bien. Voilà, euh, toke toke malemi malemi na suka émission na biso. De carré mpenza o. De carré bashia napesi ye mbote. Napesi mbote lisusu na nani? Coucou, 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 bonjour, bonsoir, tout dépend l'heure à laquelle vous allez nous capter cette, vous allez capter cette petite vidéo qui sera présentée par moi, votre humble serviteur de Chia, garçon 1m70, par Choc Kingo Mwambe, l'homme de Boya et Makambweza. Grande ma joie de vous retrouver encore une fois de plus devant vos télévisions, tablettes, tout dépend du format où vous nous recevez chez vous, dans vos salons de coiffure, dans vos maisons. Ça dépend à l'endroit où vous vous retrouvez en ce moment. Je vous, je, je vous dis un grand merci. Bonjour, bonsoir, bienvenue chez nous. Restez connectés afin de rien louper, afin de rien rater. Moi, je suis quelque part, mais bref, je suis pas, je suis pas à la maison, je suis quelque part. Et bref, j'ai profité pour faire cette petite vidéo. Ça, je crois, que ça sera pour 15 à 20 minutes. Mais écoutez-moi attentivement ce que je veux parler parce que c'est très important. On a laissé, en fait, essayez un peu d'écouter ce que Décarré pourrait parler. Bon, te dit quand tu place dans un endroit, dans la position, tout. Bref, je suis quelque part et je voulais juste vous informer de quelque chose que je viens d'entendre tout à l'heure. Je vois qu'il y a des émissions. Bon, ça, ma live est Mathieu Kitty. Bon, bon, bref, je serai un peu court par rapport à cela. Mais avant d'abord de commencer, laissez-moi dire que tous les Abakuk du monde entier, opération tout à la vidéo, Nabiso déjà la combo amour, séduction, trahison, tout à déjà la kata SB, le numéro 1 à tous les Abakuk, numéro 1, bah, comédien, tout à l'exception de personne. Banda papa Masumu, nati comédien Bimi Lelo, numéro 1, ils aura SB, Sila Bisalou. Toko loba nini kuna, boko loba nini, ma kelele ko leka na réseaux sociaux. Puis ko bato intimidation, hein. Bobi penza ko intimider. Oh, oh intimidation elekaka te ato na état de droit. Ah, intimidation elekaka te, botika ba intimidation na makambo ya bitumba toyoka bino te. Un d'abord, c'est à la base, un. Na makambo ya bitumba toyoka bino te. Na makambo ya bitumba oyo bato babunda, babeta, bazokisa, bato toyoka bino te, botika ba desa. Na bato na palmarès ya bitumba toyoka bino te, pardon. Bato babwaka likofi, babwaka mole, kozala te. Donc botika ba intimidation, soki nga nabetaka, nga nabunda, kobeta da combien de personnes bébé? Oh, botika ba intimidation. On a vite fait, message vite fait. Botika ba intimidation, nabetaka, nabundaka te, botika ba intimidation. Botika ba intimidation penza. Mona intimidation botika. Eh, en passant tout la dans film la kata SB. Abaku tout focus SB, abaku tout focus SB, total la film, total la film, tout consommer film s'il vous plaît. Tout consommer film, tout consommer film, tout consommer film. Tout là ça bango ba biloko te. Ekosata moura te. Na makambo ko jouer bozala te. Na makambo ko jouer penza bozala te. Donc na makambo jouer bozala te bosilamaka. Bojua eloko te, bosala bato ba wawu te, bojua wapi? Film ni bopesa bato émotion, bopesa film, ezalaki film ya émotion eza te. Film oyo bouger, tobeke film oyo mpenza oyo eh yayo mpenza bouger, eleke yaya mpenza bouger, eleke yayo tourna te. Teleke yaya mpenza tourna te, maboki bato batourna te, tomona yo te. Namoni te. Na bato mpenza babouger ba théâtre, babouger maboke. Bato mpenza baningisa Zaïre te. Succès oyaka no de la TV, mibali no ebele, makambo ebele ebele otie kibanda, c'est bon. Mpo na moi nanga te. Mpo toke mpe tonga mpe pa, mpo sila ba mana madulu, mpo yo mpo na mibali ebele na télévision. Toke na bongo 1 plus 1. Yaka bongo ke na bongo, bongo ke sila bana madilu, ok c'est bon personne. Siko bino pe, boya na TV, évangile, sila mobulu ayebana mamadilu se mpe bino bino mpe bobwaka na mibali na TV ti bobosani mwana mobali mibali na TV mibali mibali na bino bapesa bato mbo basala bino bafilme bobosanaka wana entre parenthèse bengelanga mwa mbali oyo nani nsima yo yaka nsima yo azwa kiti vanda oyo nazoyoka voice wana eza Gomez aotonga leka yaya likambo nene boye likambo soma na bien so na oyoka bien na voice eza Gomez nde azotonga leki ya yaya. Boyo banga eloko wana te s'il te plaît. Bolobanga eloko wana te, nakopike crise, nakosala crise, nakosala crise. Oyo naoyoka na voice eza leki ya yaya nde atongaka sila lokwa sila akendaka Nigeria ya pafuki motema ebebi ye. Oh, yaya ozala kokoma egri nde boye. Biso toyeba kozala numero 1 ya bato maboke bayiba makolo. Nosi makasi te na pa bato bafo naseka na modi. Yaya, awa na réseaux sociaux tokendaka boye, eza makambo te ke o garçon o fille te, tokendaka identique biso tu. Nalobi boye, Simeon, za mobali, za makambo lokola coach Dacosta. Asimaka ba propos, ere ayaka tuti ba bordure. Oh yaya, ya obanga, obanga nini? Na groupe Simeloni ezala so ese kufa na ngwelo malonga ezala so kuna te. Bato balongwa ba groupe bato bato makambo si balongwa groupe Simba. Moto likambo numéro 1 likambo ya groupe Simba. Numéro likambo moto mokwa likambo na groupe Simba numéro 1. C'est SB. SB ye nde numéro 1 ya likambo, ye nde kolo likambo yango, ye nde makambo ya butu, ye succès ejoueli mambo tu na bato tu baa na kati ya groupe Simba wana. Nalongoli mutu te, natie bato tu na kati esika moko. Oyo ayebi kojoue lokola Sila, tombola mosapi, natie no na défi. Boyosaka fini ya jour makasi kokoa Sila na kati ya groupe Simba wana. Bopiaka fi moko, bopiaka fi abujaka mpenza, bwaka mpenza wawu ate. Oh, botie nani? Botie nani? Po Black ayaka na bisala salaka nde eyebanisaka basuki ebele ayaka na yaya. En plus ya Simeon, soko na makambo ya koloba yaka loba mabo tika ba distraction na pesa avertissement. Opesa avertissement na video na moko okefe sa popine, ovandi na bango mesa moko bolie boboli. Yaya keba na poison. Keba penza na poison. Siko ntango lelo ozoyesa pa Malika, wana apesa avertissement eza te ya clash le morceau. Avertissement eza te. Olanda avertissement eza te, bobwaka matière toleka nzela. Yo na avertissement likambo nini? Avertissement nini oyela biso na ero? Avertissement nini oyela biso na ero? Avertissement yo yongo peso avertissement ero, avertissement problème nini? Oyo kopesa avertissement liboso, avertissement mibale, non? Peso ba avertissement bongo te. Bango biso ba avertissement bongo to to dépendre na ba avertissement. Non non, to dépendre na ba avertissement te. Avertissement moko ezala te. Avertissement moko eza te. Problème eza, problème eza. Obi problème eza nini? Yo yaka balancer vidéo, balancer voice ici to kati bale. Balancer vidéo kata, balancer voice to kati bale, un point c'est tout. Yo leso ba avertissement likambo. Balancer ko leso ba avertissement. Avertissement likambo nini? Avertissement ya likambo nini? Nanga na tuna. Pourquoi avertissement? Avertissement elokende na kati makambo. Avertissement elokende na kati makambo te. Toi besoin avertissement te. Toi na besoin ya avertissement te. Toi na besoin oyi olobi soki Gomez moto atindaki ye eza Black. Black miyoka. Yaya, oyoki kusomo to otie voice déjà ya Gomez azotonga Black. Ebongo mpo tia voice o Gomez o Black atisa biso Black di injection. Eloni ezanga. Sila yebi nango mpe déjà déjà la base. La répétition la mère de la science. Gomez ba manipula ye, batinda ba utiliser nde ba utiliser mwana na Davina. Moi te bomona te kiebeleke Davina na Black na mesa. Eh, bo apenza bato ya likambo yango eh, bosala yango bien. Ba hypocrites, oh, bande des hypocrites. Oui, Sila mabetaka malamu, oui, tondimi. Sila penza ko ye 100% lisumu te. Ye penza aboya lisumu makambo tu kitoko is good. Mambo tu penza kitoko penza is good. Ka nde penza tolinga likambo yango. Likambo pa nde tolingela yango, nde zwaka. Oyebi, ka nde penza tolingela yango. Ka penza nde tolingela yango, penza tolingela yango makambo tu na kati makambo tu. Oh, bino bosala mama ndeni? Mama bosala yango nde nini? Oyo bongo bosala yango sikoyo wana bona ba intimidation, nga na bundaka, bino bobundaka. Likofi yango bobeta, bobeta nani? Oyo bobeta likofi. Oyo bobunda yo koya kobunda to kotinda bato babunda. Yo moko yaka mpenza to sanzi mpe oya mpe elombe yaka beta likofi. Yo mpe yo mpe elombe sese. Yo mpe besenga nde balondo, yo mpe obwaka lokolo boko lokwa masala nga 520 na Angola. Yo mpe obwaka likofi, obwaka tolo, obwaka abdo. Yaka beta no likofi total. Eh, bino bino bomizwaka eh? Bomizwaka mpenza. Porte des clochards de bande de macaques oyo balobela belle. Moko bango tokutana na cimetière ya Flore, paix à son âme. Dekare yo nakobetaka yo monopole wana bozwa yango no ndeni eh, nga mpenza 1 mètre 70 naza na parchoc navandisa parchoc wana yo betaka likofi natali yo ate hmm. se tosala likambo mosusu mokili eyebi te so tosalelo te mokili eyebi te ate yaya Tosango kitoko tosepelisana. Oh ya tosepelisana kitoko yo mpe ntango oloba nga mpe naoloba tosepelisa mokili mokili wi. Simeon yela biso video yela biso audio. Tala besoin tala besoin yo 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 tala kola biso ko profiter te na mata makambo mpo ozwa succès. Po succès ero eza pasi kokabola succès komi bazokabola su succès te ekomi so yebana na makambo no pelasa mombonda nde tokopela na bavertos officiel boye bato bakopelapela na bacoin na bango pelasa mombonda koluka todiembela succès te oh, gomez wana voice ana pardon te tona besoin pardon na ye te déjà la base simeon Po bato baso malika ete sato yo question. Bato bato na biso ba tuno bien te. Nde soloka sime to na moni pardon ya Gomez, ça sera pas la bienvenue. Moi moi biso na SB biso de to dirigeaka. Na ta SB wana, c'est nous qui dirige. C'est nous qui dirige, c'est nous qui chapeaute. C'est biso to na ngan bi oyaya. Bato na na place choqué na bino ndambo. Mona SB wana biso de to mo diriger, to mo pona. To ke si mams ote. Oyo ye te oyo oyo te nde toboyi bato biki ye akota so SB te donc biso tobeng biso ma tobengana bato mosusu biki yo su te kende en passant ka balinda biso to linda yo su te bima avant vata vata na bapete nyonso olataki bima bima na bapete no biso tolongola bato ti Parce que lorsque on dit à la pardon ta kosenga kozala bienvenue biso tozali na besoin toyoka voice wana loko bwaki da voice da go eh gomo soko tonga leki ya yata magoma bébé ma charrue magoma goma yo kotonga leki ya yaya te yo tonga leki yo beki leki ya yaya kasi obenga bengo agitation Oh, c'est ridicule de sa part, c'est trop ridicule. Abanga nini yango ya joie makasi ba meme ya ya voyageaka. Ye ba mbuto abanga banga kwani. Soki pena ka star, aza ba charisme ki star yango. Soki penza ka star aza ba charisme ki star yango likambo tout ça que oui charisme ki star yango ya bango. Ki charisme yango ya bango. Esilaka kaka boye, yango na place te, yango sans limite. Oyo te tosantaka te ya tosantaka mpenza ke star mpenza abwaka likambo star makambo tu. Oyo ki star yango ya bango eza kaka ke moninga ake ya ninja ake makambo na ye, yo ozangi pongi. Loba nanu nani Simeon. Black azanga pongi, eh goma goma. Magoma, Black azanga pongi to style ake Nigeria. Oh yaya, na ba gag na bino mabe o Gomez a jouer ça bino ba gag na ba Nollywood ba deuxième monde bosalaka ne monanaka te. Bokenda na mboli ya la monde nini? Po toyebi Nollywood fo monde oyo tomona bino ba monde nini bolekaka ba deuxième monde. Monde nini? Monde nini oyo bino boleka po toyeba sorte ya monde. Oh bébé, boleka na chaîne nini? Na Nollywood oyo wapi? Oh, ozwi agitation agitation nini yango ozwaki bebe mon amour ya na nga black black line quelque part. Désolé. Désolé. Attends d'abord. Je suis désolé. Mmh. Bon, pekisa koseka bino oyoka te. Ayo. Bapete nyonso ya leki ya yaza nango. Bakoma kenda bongo. Black. Ligne noire. Eh, bato mosusu bamosusu bamosusu toanvia na mosika e bato mosusu toanvia na mosika toanvia na mosika yo napesi Karine Mokonzi raison abi e ete wana omona nani garçon oyo abetaki bakali kuna eza nani Vergani la mer soki Vergani la merveille faitement ke Vergani la merveille oyebi tokomona omona black tobi ke black line leki ya yaya azala bapete bacharisme osilisa bapete kaka yo moko boye mpo ya nini okota complexe d'infériorité pourquoi yaya biso biso bana bandal biso na biso bana bandal biso bana bandal complexe elekaka te kepasa. Oh. En passant, hein. Eh. To consommer SB, hein, meilleure chaîne de sa génération. Yo, tala nsima yo. Mona to mo lobela lobela yo so mo manquer biso respect. Oyebi? Oyo ko manque à respect. Simeon na biso okomi manque ya respect. Miniature wana ozoluka bamatisa matisa wana tomatisa yo. Sikoyo yeba ntango omata mpe miniature faut asime lokola ba Eric Litanda. Il faut asime lokola ba Eric Litanda, faut asime lokola ba Deborah Bombole. Oh, ba Deborah Bombole basimaka bafi basima baboya na bango manipulation. Baboya bato ba utiliser bango. Aza Deborah Bombole abala libala bakafu tokenda bato bango tu baya libala Deborah Bombole balia. En passant kutu eh, tala omoni bino boko boya na sentiment na dossier ya Popine. Bo respecter mobali ya Popine, bo respecter Popine mpona makambo azala te. Mpo bo respecter Popine te, toyoka na soni lobi mpo na koexplike mpe makambo eleka na libala ya motu moko esimba nde banegligeaka bapopine na bapopine wana ti babali bato ebele bandima te. Bato ebele bandima bato ebele banéglige popi na kati ya groupe simba totanga bakombo o numero umo azalaki présente na salle. Bosilama badossier ezali bosilama mpenza boya na émission ya bamakake de clochard bande de macaque oyo basali kuna faites attention babisia bomizwi bomitie mpenza oyebi bomitie mpenza bomitie mpenza bomiplace nde nanga place bino place yango bokifeta popi na kimia ko bokifeta popi na kimia bobwakela bayalule bajeton te bobwakela soki toloba makambo yaka mpona respect ya mobala bato abali popi na mbongo ebele yo tosilamaka mpona respect na ye mpona ngai neti nga mpona ngai na barespect mpona bato e na na respect mpenza mpona bato tata alegresse bokende makambo na oloba mpona na na barespect soki barespect so moto oyo moto akokotisaka na malipate ya kudu ya bosala wana tosepelisa shosho toyeba nini tosala yango kitoko ti o decarete garçon 1 mètre 70 garçon traumatisa bomikende kaka traumatisa biso. Kamnene boye oh yaya Simeon soki ngo yebana na makambo koyebana sikoyo to yo fo yela biso na itala Simeon yaka vadona Simeon ere ozoya ovandisi par choc sala mama malonga parce que napesa ultimatum yo kasi soki kutu Gomez ayoka ku Papa Elombe te soki soit disant Papa Elombe apekisaka ye ayoka ye te boka kamwa yo ayoka o boni buzoba boye ko Simeon ongo saka na biso to pene biso baleki no to nde to baleki no ta yela biso matière yela biso bwaka soko yo okoka te bwakela biso mo audio to bwaka to pesa bato o ba biso mo to to tcha bluetooth epela eh mpona kaka na tcheka bluetooth ah toyoka to tche bluetooth to pesa ngo esela ida matisa matisaka fingi na bango kitoko bafingama mpe kala fo bafingama no ya sika. Mida de mon cœur, bébé je te salue et c'est d'amour. Yagola yagola boni basanga mabanga kuna ah mabanga ezwa eh bakana pasi bakana manka sila eh bokana manka sila kozanga sila na pièce théâtrale eh eza manka eza manka ozanga sila na vie osanga ekala bonisa le frère elava kitoko boye nga nzambe eh naka boye namona te juste comme ça oh là là eh yel koyela so ba distraction te on n'a pas le temps ya ba distraction la con la connerie là e bozoya boyela biso matière mpona oyela biso matière nde bileki ya yaya zanga kimia ozanga kimia mpona yo soi disant babwaka makambo tu yo kende ojua jua yo makambo siko oza agitation pourquoi agitation nini ozwaki na babiki nani ake Nigeria ozotindela ye moko leki ozotonga yo ntango ovanda na hypocrisie. Te ovanda na ipo eleti mukala no yeba tongaka oti. Mukala no patongaka wala chance te. Ovanda na biso totikala otonga oti. Toaka vrai no toaka baleki toaka vrai. Siko bano tikala bango ba bango tala ku ye yeti ye kutu asi tofa na matonga. Po ba soni pe oyokisa ye na vie. Il faut to atongo kaka. Oyokisa ye penza ba soni ebele na vie. Surtout libala président Gesho. Oyokisaka ye soni penza na mesa tovandaka. Oyebi. Likambo yango. Oh. Siko ti boso biso bobake ye atonga ye. Oh, Simeon mwana oyo lata esprit oyo mwana komini Simeon. Sala esprit. Eh yaya mort d'homme eza te. Mona makambo kutu ko mort d'homme eza te. Po moto akufa pe aza te. Pa comprendre moto ya intimidation faut tobanda kobeta yo kobeta nani likofi yango okobeta yo sona moto akobeta na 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 yo na shosho oyo yo bunda wapi na liste bato babuya bato babunda toyoka kombo na yo bobona intimidation bomoko intimide bato kaka na corps komeke ngai na yo bunda na quartier na bino place mamano na tata na yo babota yo toka place obeta moto likofi te toka place oswana toka place omema motu likolo moto akoti koma na likofi eboka lelo soki soki intimidation ke yo bunda yo bunda boti buzoba bokoba kosakana bato boba kobona bato bango baninga na bino so baninga na bino bakamara na bino biso tovanda tobama bitumba boti buzoba boye ko boti babuzoba boye bobanga biso bobanga bata bamandefu bobanga ngo mpe su te bashoko todegasha bozobwaka moto abwaka litama boye monene oh naza monene boye nga naza monene boye naza lokola gateau naza monene boye naza mbinga boye boni buzoba boye yo bunda wapi makaka clochard imbécile revenons notre mouton nalobi boye bon yo bunda wapi en plus simeon ti ozoya wana ozali na fete ya popine ere osali biso video wana ozopesa avertissement ah, yo na bien simeon bokosakana bato yo ti bosalaki kamaderi na bagoma goma bobakisa mwasi ya libala wase respectaka debora bombole baboya ne bamanipule ye aboya na ye molimo ya ki 43 aboya na ye bokomene problème ta aboya molimo ya ki 43 aboya molimo ya mungu abaka abona abona ye abi abona aboya kaka abo il veut pas elle veut pas plutôt il appelle ça elle pas elle veut pas dire non je refuse non actuellement en anglais no ba nobody you nobody you fuck you abi fuck abi penza fuck moni fuck fuck penza abi penza fuck abona ye loko abona ye bosacharne ne pourquoi bomeme bomemisa ye nkolo ya likambo nini soki bosalaki kamaderi wana na goma goma atika wana kisasa ozala antenne na ye mambo eleka na kisasa oyebisa ye mais goma goma yo mpe kuna na nigeria yango oyo osala mokili no okenda kojouese bato na nollywood oyo mosala mpe soki biso olekisela yango mpa na nollywood ya kisasa oyo tomonaka bato tomona yo na nollywood yango te siko simeon mpo na yo mpe kanda ekomato molimo akanda ekotelo napesi na epesi mitindo molimo akanda ekotela goma goma aya mpe afingaka simeon mpo abwaka bavoice mpe ya simeon toka nde bobandaki kotonga aye tobakela groupe simba bato batonga na bakende kaka manka bato ya groupe simba bino bino verité bokoka yango su te soki bo ba hypocrite apres simeon banda kala tobanda oluka oyo akotela sila okotela sila oleki etindi okotela sila lelo bobebani kuna esimbi te na ekiran bosalaka na coalition bosalaka na ekiran bosalaka boma moko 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 nsima mosusu moko moko nsima mosusu oh ah oh sbit o oh, numero 1 na bino oyo sbit ye bebe o oh, numero 1 na bino boyebi bomata bokita numero na vie numero 1 azalaka eh. toki oyo bora ba maître bora ba yaya mabina na biso bana balabala chez biso awa litima na ntina kotyanga mokongo na se eza ekila e na tolo makak leleka yaya namoni ozopelapela kuna soki ozopela makambo eza ya yo peta bebe. Sopelapela nini? Fana esika moko silama ko yaya. Fana na esika moko. Fana esika moko jouer na groupe Simba kuna pesa les meilleurs. Ah! Jouer na kuna makasi na groupe Simba ba tshona ba principal. Nanga akoma akoma ba film ya kuna ya lule décor ilonga na moko pe répétition. Pesa no pesa ba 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 tableau makasi jouer. Ah! Avant na esika moko. Leka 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 aza na place azwa ana eloko asali te ana maboke te. Botika terrain nde eza. Terrain eza Simeon azoloba na ye makambo oyo goma goma nde bautiliza ye mpo amanke sila esuki kaka wana mo bozolekela te bozolekela nini mpo bokangeli mpe arline kanda matière ekotaki badosa eza mpo ebele ya na mwa oyo ah aza bapiaka batan kaka mpo bokangeli arline kanda matière ekotaki ti ee nazoya na matière lichère Arline Woko excusez nga eh po penza je suis pas dedans. Naza na te poso benga na yamba na nga te na yo déjà. Arline Woko soko benga ka na yamba na nga te pona bona nga. Na yamba na nga te. Nakoyamba te pene motuko pe nakoyamba te pona bo. Biso nazobikisa nazobikisa me namwa bato mosusu bazone bazo neti makak na de libandi wana yaka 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 maboko nde kitoko boye nga nzambe naza maboko nazaka muye ya ekolo oh nga likambo yango yaso kingo ekatana boye nzambe bakwetwa ya bato baluba eh, na mwambe boye nde naza mpenza mwambe eh. oh. oh là là oh là là c'est comment là wesh Hey, Simeon, ce que la distraction mais la biso wana hein. On a tala makambo so yango loba mama, ce que ba distraction. Kuna so ba échappatoire te, kuna so makambo te ki te yela biso makambo ya normal. Les choses qui ont fait des les baba ni mama na français okimanga. Makambo to to yoka to mona. Exprimele biso makambo yango to sentir que Simeon obwaki ba matière. Ça na esprit. Zwa esprit ya, ya Eric Litanda likambo ba morgue. Mpo na film ezwa. Mais biso ka nayebi ndako ya nganga te. Nayebi kombo na Yesu. Kisi nasimba na maboko. Eza kombo na Yesu, soki makasi esili nga nalukaka kombo na Yesu. Autorité morale, autorité morale, bakata sila bakamo, bakamwa molimo, loboko esimba sila. Eza kombo na Yesu, soki makasi esili ye, alukaka kombo ya Shama ye. Chaise, chaise. Botuna Fatou Miracle. Eh boyo luka Nzambe na sila na mangembo. Wana Fatou Miracle na bébé na mobali akola je crois. Botuna Fatou Miracle. Wana Fatou Miracle apusa compresseur à rouge. Boyo sambela mangembo. Hey, histoire ba changeaka te. Fatou jour so ya te pa petite sœur ya Fatou Miracle je crois so petite sœur aza protocole mangembo papa ba Fatou Miracle azaka pasteur ya église mangembo botuna botuna histoire osoki mwana banda oleba makambo bana bondal so bayebi makambo bayebi makambo oyo oloba oh yaya bokoma balesale mobeta makambo bo basila mama lelo ya bafoi baprière asalaka 10 ans en arrière 15 ans passé prière epolaka te Losambo nde mopanga e. Losambo nde mopanga. Mopanga nde eza losambo aluka Nzambe na bangomba na ba retraite amata. Tala. Jésus. Tala, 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 tala. Tala nanu bobimi te. Simeon, derrière toi, il y a encore des gens. J'ai dit derrière village à village. Donc après toi, to se préparer na ba scandale il y aura des choses on va voir on va sentir il y aura des choses lentement tosaka awa moto akima te awa moto akima te na zone interdit de pleurer moto akima te toza ok toza.